be going through rough times in your life now. All the things that you own, it seems are gone from you. Other people you trust, they turn back. Zambo ba mesana kolanda biso partout dans le monde entier na pesibino li susu shalom. Toujours katna plateau na biso ya www.angledisiel.com na émission na biso ba mimisango to ba pandisango ya bana basi. Na kat na pokwa na lelo na plateau na biso toza bongo na mama na biso Louise Dembo. Pardon, oya mesana toujours ko la kisaba na nzambe to ko memela ba na nzambe sur l'évangélisation to bo panzi to bo memili susu sango malamu. Tika na pesa mopaya na ngai oya fandi na pembe na ngai. Shalom mama. Shalom mama Rit. Oye imalamu lisusu kat na plateau ya Aigle d'Issé na pokwa na lelo. Merci maman Nzamba Pambola. Bana na Nzambe ba monyo liso zongi lisusu pona kotalisa bango na tina ya évangélisation to kopanza sango malamu. Lelo ezali bongo 4e volume na yo ou bien 5e mama? 5. 5e volume oya yeli lisusu bana Nzambe na tina ya évangélisation. Malobeza yo katina pokwa ya lelo. Merci maman Rit pour la parole. Na pesi bandeko nyonso mbote na kombo na Yesu bandeko yo bolanda biso na 3w.com. En tout cas oyo émission na bino biso toza bandeko na bino ba yaya ba mama bana en tout cas Nzamba pambola bino tolinga bino mingi. En tout cas merci vraiment merci pour na moment favorable oyo mokonzi na biso Yesu a pesi biso lisusu libaku poto kutana susu lelo. Poto loba lisusu si l'évangélisation pourquoi malamu na tango nyonso onde kwa kotala ngo journée malamu tongo malamu ça dépend ya moment o yo kotala ngo nzambe vraiment apambola bino nga wa bino mama Louise Dembo na vai na Dembosh na Hollande mama Louise aza marié na mon cœur Lodi Lodoir mama Louise obo limesana kolanda mama Louise obo talaka yeyo. Nzamba pambola bino lisusu. Nzamba pambola bino lisusu mama Louise bo mesana kolanda tang nyoso ya memela kabino sango si l'évangélisation yeyo kat na plateau ya Aigle d'Issé alobi azawa na kaka pona bino ye azako memela bino toujours liloba na nzambe bana na nzambo bazaya kolala bala mukapo makolo na Yesu Masia ekomi pembeni. Mama Louise otalisa ki bana na nzambe na 4e volume na yo sur l'évangélisation motali saki bango 3 points moko boy o ba na nzambe balobike no mama Louise alobeli 3 points wana te il faut aloba 3 points wana mama Louise malobeza yo nyata vola. Merci mama Rit nzambe vraiment apambola yo apambola libota nyoso bazolanda biso na kati na 4e volume na biso tolobela sur l'évangélisation. Totali saki ndenge nini Yesu Masia azalaki na ba disciple na ye tango totalaki yango na Luc 24 44 tina 48 tomona ki misala nini oyo bana na nzambe pe basali na nzambe oyo ba disciple na nzambe kozala pembe na Yesu misala nini oyo bango basalaki soki muto bazobenga témoin aza nani muto yo assister na événement moko songolo. Tango Yesu azo ba disciple na ye bino bokozala ba témoin na ngai. Donc bango nde penda bazali ba témoin moko angulaire oyo ba moni bazala na Yesu, balia na ye, batambola na ye, ba mona misala pe makamba minene o Yesu Masia asalaki. Toyaki ko simba pwe mususu ke pourquoi ba église na biso lelo ezotikala polele. Tolobela ki yango na volume 4 na biso. Soki ba église ezotikala polele ezalaki na 3 points auto simbaki ezalaki point ya liboso ezalaki pona ba pasteur na kati ya ba pasteur ezaka ba pasteur te na kati ya 5 ministères nyonso bango pe baza moko ya batu pe oyo baza ba cause ya église o lelo petit kala polele. Deuxième point na biso ezalaki biso pe ba chrétien né de nouveau auto tato la Yesu mokonzi pe mobik sinabo mo ina biso toza pe moko ya bato yo bazo sala ke église pe etikala polele.
Si koyo lelo to lingi to sima na oka deuxième point. Pour troisième point baza vraiment donc on a troisième point na biso ezali na ba oyo ba yebi Yesu ayebi na epena ma mbanzambi nyoso ayebi oto benga bango ba chrétien charnel na lingala pende ba benga bango moto nyama ma pakano mama omoni chrétien charnel aza moto ayebi ne Yesu ayebi ne ma mbanzambi masalela nguti na milia ba chrétien azali na milia ba pagano azali et puis na mupagano aza moto yo ayebi Yesu te mupagano kuto ko simbe pe na mingi po azo sala makamu na kati ya ignorance ayebi te mais position ya chrétien charnel za très très dangereux bibango pe na nde obi bazo bake ako sanza bango nzamba lingo sala o pe sa position na yo ou bien oza moto ou oza malili mais ba chrétien katikati bango te Yesu alingi bongo ta ko sanza bino yango o bible ezolo bana biso au sanza bino tant te lobele ki pona ba pasteur to moneki makambe bele o basala nzambe bazo sala na o basala na ba o ba msusu kutu nanu batiki na bango te bazo continuer bango ka toujours ko sala mabe bazana souci ya ba mpatete Valère mosala nzambe bazo ba Valère mpatete yango lelo to ye ko sala suite ya deuxième partie na biso deuxième point na biso premier point ezala ki pona basala nzambe tous les 5 ministères lelo to ye ko lobela ba chrétien rien que ba chrétien yango sikoyo soki lelo bokabwani ekoma kokota pe na kati église ezape moko ya ba chrétien bazo panza église bazo kabola église soit disant ke bino biso otozo bakito ebi Yesu soit disant biso bana nzambi to ebi Yesu mais pourquoi tozo koma na point ya kokabola au moins na kati église moko soki ka ande ko ya te angana lingana nga ya te ye ngana za nga pour mama Louise ezana kwe mususu pe ngana za nga pour mama Riti ezana pwe mususu pe ngana za nga pour papa Eva aigle du ciel soki le bo mona biso bo he bilili oyo na sima kamera na biso za papa Eva aigle du ciel ye azani ya nzambi sikoyo pourquoi maboke et pourtant Yesu na biso oyo aza model na biso oyo biso tozo landa aza bongote yango sukoto kima mbangu na makomi na biso poto kende kotala model ya Yesu apotre Paul abandai koloba na ba na eglise ya Corinthe nini po lelo soto otanga ba epitro no soto otanga oyo apotre Paul a koma Babando be nga ekutu babi apporte ba païen mais to tukule ko mona place mon côté apporte pour avant dina païen et puis a copier makamba païen to mona te évangile nyoso oyo apporte pour la komi to monite place apporte pour la bandao akandao nyata makoloni yenda bandao gagner donc modèle ya Jésus soki le penza to komo tanga apporte Paul pour Jésus azoki apporte Paul modèle na yi disciple na ye. O elo wazo lo bakye, bino boko sa ba temwen. Siko biso bandimi. To imite ba nan. To sa ba temwen nan. To komo kabo, eglise komo panza na poli kona biso. To imite nan. Yango to ki mamba una makomi po to sa si manatango. 1 Corinthiens 1, chapitre 10. Ne 1 Corinthiens chapitre 1, pardon, verset 10 tina 13. Bible zo bana biso nini apporte Paul muto aza koloba na église à Corinthe. Je vous exhorte frères par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ à tenir tous un même langage et à ne point avoir division parmi vous mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Ok, dans 11. Car mes frères, j'ai appris à votre sujet par les gens de Chloé qu'il y a des disputes au milieu de vous.
12, je veux dire que chacun de vous parle ainsi. Moi, je suis de Paul, et moi d'Apollos, et moi de Céphas, et moi de Christ. 13. Maman, le kamunabi so siko et au komina 13. Car il est. Na 13. Christ est-il divisé? Wana question apporte Paul azo tuna na ba chrétien à Corinthe. Christ est-il divisé? Paul a-t-il été crucifié pour vous? Où est au nom de Paul que vous avez été baptisé? Question apporte Paul azo tuna na ba chrétien à Corinthe. Est-ce que Yesu azala ki na bokabwani? Motuna tuni. Yesu azaki na bokabwani te. Siko bino bokabwani obokoti si na kacha lingomba. E uchi wapi? Est-ce que ngai apôtre Paul oyo bino bokaboli mususu ya apôtre Paul, mususu ya Cephas, mususu ya Apollos? Est-ce que ngai apôtre Paul na kufela ka bino ne kulusu? Est-ce que ngai batemo bino bozwa? Bozala ki baptisé na kombo nanga? Bien-aimé. Tolingi to lobana nu eloko moko. Bandimi o balobi ke baza né de nouveau. Bandimi baza na problème moko ya ko sakanate. Soki le hoto zo mona ba église na biso e komi na ba partage ezo uta pa na biso bandimi. Bien-aimé. To kosa la sentimenté o bibe lobi na bisote. Bokotisi to kotisi ko kabwana na kati na lingomba nzambe. Ezo ya ndenge nini? Maladi wana pe ba virus. Bandimi boz toza mabe ya osakanati. Soko tali mabe mususu ko kabwana mususu, ozo mona ke oyo nga na lingara oyo oyo azaya nga. Siko soki oyo azoteya, azaya yote, oyo kanu mateya nete. Ata teya kine bien, epa na yo zaka amabe. Po aza mutu akote na yote. Na kati yote, maloba mama Louise, paske na randiyo na bokebi nyoso. Eske, kokabwa ni nakati na eglise, ezaka kakozi ya bandimi. Paske kelke pa soto talipe bandimi angan bazana bamba innocent mama. Est-ce que bango penza ne bat bazo ko kabola ke no église e kabwana? To bakambi na bango moko. Continue na omalo bizai. Merci mama. Bandimi pe bazana kati mama. To lobela ki pe ba passer bazana par na bango biso pe bandimi o to ebi lo banzambe o to zo tatola Yesu Masia na bomo ina biso to zo pe na par na biso. Bandimi pe to za moko ya ba o to kabola pe be église. Tant qu'on est retourné là-bas, tant qu'apôtre Paul a zolo bas, apôtre Paul a zolo bas n'a pasteur. Eza église ya Corinthe, église où eza ngana yo, ndeko zolo anda biso, biso nde. Église, tout en passant au église corps de Christ, eza biso. Donc na katyo mo église et tozo mo na ensemble nyo so ya pasteur na bandimi. Tozo mo na. Ce qu'on pointe au tozo bas, ce qu'on te commune à pointe à bandimi. Bandimi, baza ba innocente, toza ba innocente. Tozo yeba. Kombi ya beglize pe oye panzana, pona bandimi, nde ba panze eglize. Pona ko kabwana, pona ko pona. Nga na lingi oyu, nga na lingara owana te. Soki owana zali, nga ite, ako yoka te. Azo sala kom tsike, azani nakati eglize te. Na beglize msusu onza mba pesa pe ngolu, omona baza de pasteur, baza evangeliste. Baza pena bande kumsu oba teyaka. Okomona ba, ngambu moko balingaka bayo kama teya pastera a teya. Po pastera za mutu na bango. Ngambu mususu balingaka bayo kama teya evangeliste. Po evangeliste za mutu na bango. Ngambu mususu balingaka bayo kama teya diakre bende kumsusu serviteur be servante de Dieu azo teya balingi ye po yaz alobara bien. Soki ngambu wana aza mutu na yete. A tei mate ya moko eke ya kute mina kati batei. Aluki group na ye. Tangu yako mima group na ye wana. Bakeko solo la. Baba ndi ko revoa su mate ya. Omuna kete
côté oyo aloba ki boy omone ki te côté oyo aloba ki boy c'est kaloba ka nanga donc bandimi peut toza très dangereux eza pe moko comportement na yo pe mondimi okoki pe ko influencer mbatu musu pe eza na batu musu supenza ke mondimi aye sika akimi église te po pasteur aloba ki ne lika mosongolo non akimi église na comportement oya ko kuta na kati église akimi église na bato ya kala oya kuta ki na kati église façon na biso bato to lo ba ke biso bata kala bata sika ndeni ba ko ya bale kapse me mundi masika mundi makala muta kimi si eza passé muta kimi sa ki yete comportement na yo yo soit disa yo mundi makala o ancien biso ba ancien ya kala biso de to bande église yo église biso de to banda ngo surtout ba langage wana bien aimé to tika pona ngana lo ba ngoko eza ba langage mo mondaine po ba place ou bien ba nini ba pouvoir ya mokili ba wela ka batala ancienneté po ba po yo zwango ngala za ki ancien na wumela na sala mboy na sala boy na sala boy o laksi ba œuvre na oya bien oyo sala o PPC pela nango batie yo ya solo bana na nzambe boza kolanda toujours mama Louise na www.gredicien.pokwanalelo mama Louise chrétien oyaza né de nouveau na chrétien oyaza na ekaka chrétien simple différence nini eza entre bango mibale merci mama Riz différence ezali po muto aza né de nouveau ayambi Yesu mokonzi na bomo inaye pe mobixi na bomo inaye mais muto oyo aza né de nouveau te Yesu za kati na ete hein façon na bango ya revoir makambo eza ndenge monté façon na bango pe ya koloba eza ndenge monté façon na bango pe ya kanisa eza ndenge monté po ba otambula nzela monté po bible lobi batumba le ba ko tambula te nzela moko so ba yokanite donc c'est ça né de nouveau aloba ndenge mususu akansa pe ndenge mususu amona pe ndenge mususu mais mupagani o ayebi Yesu te aza ko agir ndenge ka oyo zo yela ye ndenge nzoto ne pe zo tinda ye mais oh biso ba oh tozo ba ke né de nouveau oyambi Yesu kati na yo na bomo ina yo musunu ne sengeli ekufa oh nyo se bando sala feza ya mulimo oh nyo se bando sala feza la oh eza ko porter un de plus et pas ya Yesu wana oyo yambi et pas ya Yesu wana oyo zo tatola et pas ya Yesu wana oyo zo ba ke yende conducteur na yo fosa modele wana ya Yesu donc c'est ça, ça différent différent ba na nzambe baza kolanda yo na troisième point na yo oyo lobakike 5 ministres me kana ko limbola ba na nzambe 5 ministres elingi koloba nini malobiza yo merci maman boneza point moko ezaki na premier point na biso pona 5 ministères o tulubela ki pona ba pasteur ba évangéliste ba apôtre ba prophète ba docteur na 5 ministères to moneki ke na kati ya 5 ministères ndenge nini basala nzambe babomaki musala nzambe bazoboma ngo ndenge nini pe beguise etika la polé na comportement na bango ndenge nini pe bazoyi ba valeur ya ba amte bazo négliger lelo musala nzambe akomi kozwa audace ya koloba ke na funguli porte so moni moyete okeyi po zoyi ba n'importance ya amte bible zoyi ba so ami moko soko abongoli motema awa na ma, na sena moyo feti munene za na lola siko feti wana oba ange na nzambe ye moka sepela ki po musumu kumoka bongoli mutema siko yo pasteur yo evangeliste yo docteur ozo odesi ya kufungula porte po zwa pate wana oba saki feti na lola ozo bimisa Yesu akindi wana ezaki na premier point na biso to lobela ki donc bango pe baza na sens moko ya responsabilité lelo so be église ekoma polele eza pe bango tu lobaki ke pasteur autorité et sa dictature te. Te komi o mona ngo o le na pas azala na autorité, ye na pas autorité a bongo lango e koma ki dictature. A koma e ko dicter ba pate, a ko loba na pate ndenge ne so ya lingi, tam so mona pe amwana ou bien pate wana. Aza mukolo, aza pe responsable, aza pe na bana na pe na kati église. Komo na sko pasteur ndenge azo gangela mondimi oyo aza pe mukolo. Eza pe na sens moko ya malamu pe te ozo manke pe bango respect yango soko soki mutu pe oyo alingi pe ko ka sonite eza pe moko akokende na ye
na sens wana ya una deuxième point parce que tozo simba siko ke biso pe bandimi tozo pe na ba responsabilité ba église pe zo panzana pour moi pe na kati église bandimi na bandimba soni ba bundi omona groupe akuna na groupe akuna ezape moko ba église leko ko panzana yango etake bana nzambe tozo exemple oyo oh to to tanga na 1 Corinthiens 1 10 na 13 tala ndaki sa malamu oyo apôtre Paul azo ba église à Corinthe yango biso le ba femme messagère toyo koloba na bino toyo koloba na biso ke biso o toyo bilo ba nzambe o tozo bengama ba Christ o tozo bengama ba chrétien o tozo bengama né de nouveau Yesu Masia za na kacha bomo ina biso yango toyo koloba pasteur te akufela yo pasteur ta kende ni kulusu pona yo 5 ministères mon côté ndekopé mon côté camarade inopété serment en christité frère en christité apôtre Paul azolo ba fanatisme ki fanatisme na kat église ba fanatisme ki wana hein ba fanatique ki wana ba kufela yoti pire yo wana oyo ba yip na pire nga soka zoteya ba chair de poule ezobima ezobiba yo yete muta kufela ki yo na kat église division ezalati. Pourquoi tu ba division écoute mana kati l'église ya Nzambe? Simplement na ko loba kaka manki ya Yesu na kati ya bomo ina biso. Et puis église à Corinthe, ezaki église o ba yeba ki pe Nzambe. Soki Yesu masia wana o yo zo ndime o ndimeli. O yebi e penda ke sa ye vi na weza na sens te. Division ko kuta makati na hote. Na pas sa division frères à l'amour au moni pas ça manque amour parce que zo mema biso bana nzambe ko so na pona bolingoza na mitema na biso te boza kolanda mama Louise na boke binyoso mama Louise bolingoza kat na biso te mais eloko ni lelo zo ko sala ko tala ba église lelo za vite mais ba pasteur ba komi ko préférer na bango ba kende kote ya na bango na bamboka mususu ba Afrique parce que ba bikuna ezo futa. Mais côté zo futa na ngote est-ce que ça va pas faute ya ba pasteur to ya bandimi faute za yana po ba ngoba moniki awa ezo pesa lisusu te bandimi même offrande bazo ko tiate évangélisation ataba sale évangélisation banda tongo tipo kwa na sena mbula bandimi bako yate mais na Afrique to za ko mona ba pasteur bazo kende plein simple et loko ni ne zo zanga pe biso awa tout ça la plein wana même na ba convention na biso plein ezala parce que tout ça peut ko évangéliser mais bat bazo ya kakate elo niezo sala bon maman maman elo mona ko lobake côté mususu pe eza na ngote ke tan mususu pasteur po bible pezo ba biso na avant ya kobima libanda fo banda ona na katiti pasteur yozo mona no bien okete ya no libanda bon na kati na kati basali ba monike simbi te babi malamu ne libanda ndezo futa kase lero ni ezo sala ke simba te elo ni ezo sala simba te ou bien ba pate wana o bazo ka loba nzambe mabonga ni na bango te bazo cha mabonza te mais siko ko cha mabonza te est-ce que ça likamba pasteur balobil kini c'est-à-dire panier ezo tonda non ko tia mabopo na wana pena mama rite na loba non non ko tia offrande ezo dépendre na pasteur te kopé sa dibi ezo dépendre na pasteur T ko sunga musala nzambe ezo dépendre na pasteur T tam sou passé akopé sa nika rien que a annoncer bien a pese bien annonce moko boyke to to lia bezo to sala boy to sala boy to sala boy to sala bezo ya mbongo mais pona yo personnellement moi na nzambe o ya yebi nzambe wana o ya yamba Yesu mokonzi pe mobix na bomo ina ye bible lobi or argent eza ya nzambe or na argent eza ya nzambe sikoyo et tant que moi na nzambe soko yebi po bible po évangélisation eza nango évangile eza gratuit évangile eza gratuit to zo ki ofele on te peut ofele mais évangélisation eza gratuité po musala po na liloba nzambe e panzana mokili mobimba ezo senga mbongo komé osenga mbongo po mutake ndo évangéliser fo a transport netinga ona yo yebisa bino sango malamu na ege di sel na uti dembosh na pumbuki te pona za pumbuskente na pumbuki te na za pe magicien te
na futi tike pona ya soko so na futi tikete bonga boyo kanga pelelo awate na uti d'embauche na ina Rotterdam toye poto sala ba pareil oyo tozo salila ya aigle du ciel na hebite aloko takyango ata soko azoke ngo don mutu moko a pesa ki don mutu wana bimisa ki mbong donc a contribuer pour l'évangélisation ezo felete ba micro tan na biso pende to fandia eza mbongo papa na biso Eva soko azo sala musala oyo aza ko évangéliser c'est pour na libota nzambe bana na nzambe parce beaucoup temi partout bozwa li baku ka même occasion ya koyoka maloba oyo ba femme messager bazo pesa bino azo contribuer et ça au felete bien aimé yo penza oza mwana nzambe mama riti mwana nzambe penza poti ocha offrande faut pas batinda yo so kantika kolala kola mukeza yango bitidite combien bien aimé toki ba témoignage mutalala la mukite combien nene ngosa mwana nzambe est-ce que nzambe za na besoin bon na biso nene ngosa kutenye pa nzambe penda bo nzambe usenge pe na mbo pesa ngambo nani. Mais mon on a biso ezo contribuer na mosala ya nzambe yo zo occupé au fait l'état ozo pesa mon on a biso yango raison pour laquelle je sois lobby moi et ma maison nous servirons l'éternel mukanda wana nga mona baloba ngo bien te tango zo ba moi et ma maison jaka ndaku na omubimba ndaku na oka ya pamba te ndaku na yo yo na ndaku na yo na babie na yo na misolo na yo na tana yo na bomo ina omo bimbe sengile esa ila nzambe bon siko so bino bocha ofrande te bo pesa badimite sale o pesa bo sambelaka bo futa ona nini nzamba o kisa bino mo likolo non ya omo ni mama rit na question wana e ate ke pasteur akotika ko sala musala na kati na eglise ne local pour akoma pasteur international oui to mona ba potre ba pote musana bango yangwana aye atei le banzambe place oza ki terrain vide désert a planter atiki akei mais o ba tikali pe wana bazo continuer ko sala musala nzambe na monite raison o passer alo ba ke po ba ocha ba offrande te na kati église locale na ye atika kanga po akende ko akoma passer international po libanda e futa ka libanda ba tia ko offrande non eza bongo te mama. Eza bongo te mama Louise, mwa mutuna lisusu muke. Mosali na nzamba ye na eglise po atea. Eske, eza vrema na kati na Biblia keno, mwupaya uti libanda ye atea. Ese nika kape ifo ba pambola. Bon, mama, eza nango vrema obligation te, obligatoire te, neza ka signe ya reconnaissance. Nye tingayi, na pese exemple na ena nda kuna yo. So opesu nunga te, eza nango obligé te na ke yolobake. Ona ke nanda kwa mama riti na lete na melite. Me, conscience na yo moko kaka. Amour o yo zan nango kati na yo. Yango muteko tinda yo. Ah, mama Louise o melani. So nabina o melelo, ata mai. Ata tite mama. Eza conscience na yo. Conscience na yo moko etant que moi na nzambe otiko kimia teke ba yeko pambola bino botika muto na ka kinende mwana ah ok akoke na eza na problème te me bino bato bo recevoir ki bo le bozuli bo pambola matin ya o pambola mane po ayo sa musala na ye nzamba o pambola ye me bino bato bo recevoir li pamboli wana bo bwa ki li pambole kende eza ngo te me conscience na bino ka etant que moi na nzambe. En tout cas, il faut que ça soit geste pour nous. On a quand même un peu de musique quelque part. Il y a un peu de temps. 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 Il y a émission na yeto oyazali kolobela bana nzambe sur l'évangélisation to bopandisango malamu oyeza komimana na monde entier mobimba mama Louise différence nini ezali entre mopakano na chrétien Chanel zongili susu sima na moi troisième point na yo lobaki pesana na bana na nzambe moi réponse na isika wana merci mama. Mupaganu na chrétien charnel
po na nga na ko tcha bango ka neti liste moko po na sens ke makambo yo kretia ko sala yango tazo sala po na mukuse kana ko lo bake kretia charnel na bible azati donc toi ka na deposition deposition eli koloba ou bien oza na nzambe ou bien oza na satana ou bien oza malili ou bien oza moto oso mwa te même bilolo se ka mibale mibale moi si to mubali mukuse to mulai munene to muki chrétien ou bien mupagan na koloba suni moi si to mubali mwana to parent mais siko yebsanga siko chrétien chané a joué deux rôles. Na ba chrétien azali na ba pagan azali non faut se positionner mu pagan to yebina so position ayi ayibine nzambe te aota msa vina ende ye mu kwalingi soke tindia ke na gauche akei soke tindia na droite akei soke tindia peka soka lela soka lamuka soka lala soka sa nini ndeka yo sala ye amune le mo ezo peksa ete mais yo chrétien chanel muto azo sala de role wana na kacha bandimi akobete lo prière a waleli a prière leli a leli mona ekote wana obosani okoza na idete mama rit obosani ye obosani ye siko yo batolo lenge wana bango wana ndele o na ute koloba ke bible zo bakako sansa bango po fuba pesa position na bango poso na bango fe yebana poso na bango fe yebana ke oza ya nzambe upa siko na mukusi po na ngana koloba ke kretye chane azane mupaganu azane mupaganu po mwasi o ya profetiza ki wana pe azala maloba loba ke zaki pe maloba mabete ya ki maloba nzambe o aloba ki a yeko precisier ke ba potre po le basa vraiment basa la nzambe ya solo mais oh o ya bandolo bakati na ye eza nango mulimu nzambe te ezaki mulimu nzambe te mais ndenge mo pe kreche Chanel na lobani azani ak mpagano po a se positionner soka alingia se positionner ki akoma mona nzambe ya solo fatika nzela moko apo na moko. Merci maman Louise Dembo. Mwa moke lisusu ko zonga sima nakati ya message na yo oya moko na lelo oza koloba sur baptême na yo ki olobi baptême est-ce que baptême eza obligatoire na mutu nyoso azala baptisé oui. Nakati na iglise oui mama baptême eza nanu bana na nzambe. Merci mama Rite baptême eza très très important na mutu ya mbi Yesu mokonzi pe mobix na ye eza très important. Baptême est ko symboliser aux tatola ou fapelise ko Yesu aux tatola ngo donc aux reconnaître que Yesu akufa ki pona yo aseku na yo elongo siko yo chrétien okoko speaking ngani ki chrétien o aza no baptisé aux tatola nani aux tatola ko fapelise ko ya nani na monité yango est très important. Chrétien nyoso o aza né de nouveau aza la baptisé yango apôtre Paul atunaki ba chrétien ya Corinthe atuni bango na verset 13 alobi est-ce que baptême bozwa ki bozwa ki on a kombo nanga donc ce qui baptême moko o esalemaki andero ya kombo ya Jésus eza baptême te faisa la baptême oyo apôtre Paul alobela ki ba chrétien ya Corinthe ki baptême bozwa ki ezaki na kombo ya Yesu ba kose ki ona mai mobimi nzoto no mobimbo dindaki mobimba no batema immersion mobimba no okota ina mai otatoli Yesu ne okoti bo ekufa na eta ngozo bimba bolise kwa nae bolandi batem soko koti bo yobimi bo ezali se kwa na Yesu masia mama Louise lelo to komi komona batem mutakwi kozwane bate babi okwe kozwano trois fois c'est-à-dire répéter no ken église o batisa masoko longwe kuno en église okwe ko batisa manoko longwe kuno c'est-à-dire nako batisa ma e komi lokola déplacement etique église o ketique église o ketique église elo ni nezo sala bona batem pe komi mutakwi ko batisa mane 5 fois na problème te na 4 na bana na nzambe. Normalement la carte bana na nzambe soki oza convaincu te na baptême oyo zwaki okoki ko refaire ango mais ezate ke okoko continuer kaka chaque fois okendaka kaka ba baptisaka yo ba baptisaka yo neti nga personnellement baptême ona zoka na catholique nazaki convaincu na ngote ta ona yeko yeba ninga na moneka nazaki baptisé mais ta ona yeko yeba Yesu mokonji pe mobix nanga na moneki baptême ona yangote. Fallait qu'il nazala baptême oyo fallait qu'il nazwa baptême oyo ya immersion ngobimalanga nyoso na mai ndina zwa baptême wana une fois
nazala ki convaincu nango tisikoyo tisikoyo boza kolanda mama na biso Louise lolenge ni naza kolimbola no parce que toza toujours kat na sije na ya évangélisation mama Louise tozongi susu mwa moke mwa mutuna kaka na kati ya baptême na kati ya baptême esengi ba yamba na kombo ya tata to na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo sant expliquer na lelo kona parce que batu mingi baza vraiment ko boite que nonga na batsa na kombo ya tata muzutenga na batsa na kombo ya te baptême ya tata za malam tu fuko na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo sant expliquer na nous elo kona merci maman Ritz comme comment ba koloba ke na baptême na baptisa mi na kombo ya tata mususu ya bi na kombo ya mwana baza trois te baza esprit moko na nzoto moko tant bazo tant bi bezo ba biso ke kombo apote pola utolo ba biso awa kombo nini o bino bozaki nango baptisé kombo nini pesa bana nzambe kombo nini o ba ki nango baptisé mususu zo mona kombo ya tata kingandi kombo ya mama kingandi te kombo ya Jésus Christ de Nazareth o yaza ye moko tata ye moko mwana ye moko saint esprit baza misatute baza moko baza misatute vraiment bana na nzambe kote wana bolimbo la mi malamu mama Louise alobi kaka ye moko wana obatsa mi na kombo ya tata mwana pe molimo santo ezaka kaka ye moko wana tata obabengi Yesu masia mama Louise évangélisation kati na bana na nzambe iloko nini bana na nzambe bakoki ko simba lelo si l'évangélisation parce que to fanda kaka na kiti wana to zala ya ko panza na te to zala panike te to tika la kaka esika moko oyo to zali parce que biso nyoso to za bana o tata akela biso limbo na bana nzambe parce que to zoki ma na sima ya ngonga kala te toza kusukisa mama Rita na ina répondre na mutuna wana soto koti natali na acte chapitre 1 acte chapitre 1 verset na biso 8 elobi na biso ni mais vous recevez une puissance le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem dans toute la Judée dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Donc liloba nzambi o tozo ba évangélisation tozo sala. Liloba nzambi esengeli panza sango malamu. Na banani na ba oyo ba yambi molimo na nzambi molimo mosantu. O tozo ba Saint-Esprit. O ya la kaki biso esengeli ki yakende. Soko akende kite tonga tozo angote. Esengeli ki yakende po Saint-Esprit. Aya ofanda kati na biso. Mama, évangélisation mutoza na Saint-Esprit kati na ye. Ayambi vraiment molimo mo santo kati na ye. Afandi sami penda kati na ye. Ao ningana kendi wa. Elo oni pe kwa empêcher ye. Po ate ya sango malamu te. Elo oni, na moni te. Saint-Esprit za kati na ye. Po bibe lobi, molimo bino bo yambi. Eza molimo timidite te. Te. Eza molimo soni te. Oza timid na nini. Te. Oyamba ki molimo ya vie. O molimo atanga azoki e place kati na yo. Apesi yo vie. Alongo li soni, alongo li honte. Apesi yo non, tango za na vie kati na omoni muto za na vie, eh. Apesa ka pe vie. Po bibe bi muta pesa ka oya za nango. Omoni Saint-Esprit kati na za vie. Vie mo bimba yango ana. Donc ngapa ya muna za nanga na vie, vie. Na za na vie kati na ngai. Po na tato la Yesu, na bangi nini na okisoni ya nani? Na okisoni ya nini? Na ote pate papete na ko se positionner pour na ebiki o aza kati na nga aleki munene na ba incapacité na nga nyoso Saint-Esprit comme ça ngo capable na ba faiblesse na nga Saint-Esprit longo faiblesse a comme singa pa do muta makasi donc ya ngona muto za na Saint-Esprit kati na ye akobange le côté akote pate papete ako se positionner place mo po molimo o yesa kati na ye aza molimo apesa ka vie. Vraiment, vraiment, Isa Yakoïna na kati ya 3w.edlediciel.com. Mama Louise Nazongi lisusu sima. Mwa mukendengo lobi ke lelo za kolobi la kaka pona ba kretien. O ba lobi ba ndimi ya lelo.
totali na ba église est-ce que mundi mi ko évangéliser lelo et comment dit pardon na ko ko ba ndenge nini est-ce vraiment obligatoire que mundi mi a évangéliser pour comment kan église pour que ne ko évangéliser pour que ne ko évangéliser pour que ne ko évangéliser so ko évangéliser te yekuta évangéliser kate yekuta évangéliser est-ce que Eza problème na kat na église na oyope aza ko ko évangéliser na été peut-être azo ko banga na ye taraka ba mboka ngoneza est-ce que ça m'abete bon maman na ko le ba côté na question na wana est-ce que ça obligé mon diminue sur na kat église à évangéliser bon nga na ko le ba ke oui ou bien non na sens que muto yo non pourquoi et oui pourquoi bon oui Bible lobi mutape sa bon na banana na oui. Oui. Oh yozo recevoir. Faut pe sa ngopé. Ozo mon. Atanga ka atanga baloba ki ki Isaiah ki ma komina nzambe za ki na rulo. Evani na kati ba papier. Hein? Ozo yo kango bolingi ango bombi oneti na kati ya buku moko boni. Mais siko elongwe na rulo. Elongwe na buku. Evani kati na yo. Et elle a quoi les ibatins? Omeli mai. Ce qu'on mai, il va nous comme bouillonner, nettoyer les blocs, comme bouillonner dans les boumous, comme bouillonner, comme luka, et bima. Mais comme bima, wana, sous la capacité au bimisan. Ils ont fait des choses en gros sale. Et en gros, c'est le banzami, dans le sens wana. Non, dans le sens que, moutounio sauté, nde, et pesamili, ou bien moutounio sauté, azan ali kabouana. Pour bibe le bin, parce que moutapé sa ka oyazan en haut. Moussou azan la capacité, yako pesate. Et pas ya mutu. Azana capacité wana te. O ya zui, azana capacité ya partager en te na mutu. Donc ko kondane pe bato bongo te. Azana capacité wana te. Azana capacité wana te. Mais moi na nzambe o yo zui, o zui, o zui. Ko évangéliser ça ka te ke ofungu la Bible. Musu pe mona azobanga na e kaka po na nini? Afungu la Bible, apesa ba verset biblique, azobanga na e. Azobanga. Donc molimo o yo biso to reto yamba. Et ça, mon limo timidité. Et ça, mon limo ya vie de Zakatina, yo, yeswana za vie. Alors, la soni. Alors, la timide Katina, yo. Dans mon été, place Jean-Baptiste, c'est un abandon que vous avez fait. La première évangélisation, oh, Jean-Baptiste, ça, là, qui, dans mon place, ça fait la Bible, t'es. Abandon, le baka, kanama, loba. Namun, no, koka, kazo, loba. Répentez-vous, car le royaume des proches, et le royaume des si est proche. Wa yebaki royo manzambe wana eza Yesu masia zoya na simananga boko mona oyo ngaite me nga na precede me yemoko don neta o sinele bino ke yemo mko likamba oya kase fandeso angwana ba o bazaki attentive ba sezisa ki moma wana ba mona ki iko ya Yesu oya zaki na kata distraction na kata ko luka na kata ko banga na kata soni ba sezisa ki moma wana te na sans wana ke évangélisation et ça très important na mo na nzambe nyonso vraiment nzamba pambola bino ndenge kaka na lubaka mama Louise to komi na biso na suka lelo za 5e volume na yo sala na mo conclusion parce que banda première ti lelo to komi na 5e eza mutu ya mama outi musika sala na mo conclusion na nyonso lobi merci mama Ritz lelo tozo ko conclure page na biso auto uteki banana première volume na biso auto lobela ki si dragma talande mwana mwasi wana ndeko na biso o ya perda ke lokwa mutuya dragme na yeme akanga ki maboko te asala ki tout po akoka ko retrouver elokwa mutuya o ya bungisaki o ezaki Yesu masia bien aimé talaka ya mutuya soko o perdre bijou na o perdre mbongo au père de mukanda na yo père de ndaku au père de ba parent au père de libala au ta kaningi saka passe sikoyo au père de muto yo apesa ka nyoso wana bien mes a vide na kati ya vie ya muto sans Jésus na kati na biso ezali wa liwa total liwa ya mukete nde bana lingala ba bawo liwa ya ndambu te total na molimo na nzoto liwa kozanga Yesu na kati na bomo ina yo tomona kiango na ndenge ememi biso lelo
nandenge mwasi wana tango wa mwona kia onde to kuma kina ba dezemi volume na biso, dezemi volume na biso, tango wa mwona kia ngo tala nenga za kina jwa. Tala ka histoire ya fam, ya enfant prodigue, akenda ki tango wa zonga ki tala feti. Tant à retrouver qui bien aimé qu'on perdre Yesu tant sous na ba comportement na biso na façon na biso to bandai ko loba na façon na biso to bandai ko zalela na façon na biso to bandai ko lata na façon na biso oyo kaka ndeto tambu se ki bomo ina biso sikoyo o perda ki Yesu na ba façon wana nso ya mabe na uti ko tanga sikoyo ko retrouver Yesu wana otiki espace na mubomo inayo ofumula ipa motema no Yesu wana aye azongi azui place na vie na yo a comblé ma vie de nyonso wana a vandi siko perso ma be vandaki oui combien est sengo wana tu veux comme on est à 3e volume na biso ndenge nini ba soit disa ba collaborateur ya nzambe ba collaborateur ya ba pasteur ndenge nini beglise ezo beba ndenge nini ba pasteur ba négligé ba âme oh âme na miso nzamba za motuya passer à comme kabula ba am oyayé akangi mo liboke na oyayé église est comme ba propriété privée ba pasteur akangi to pousser na 4e volume so te ko yimona ndenge ni église ezo kufa ozo mona te kende kana lobaki ne bandeli to zo na sens à responsabilité na biso bandini na ba pasteur na bato yo ba yebi nzambe te biso pe to zo contribuer pour le musala nzambe kufa. Il y a un zamba salinga na yongolu, asali ba femme messagère ngolu, totele ma poto ya ko sekwisa. To ya ko bongisa. Esika oto ko kakite, esika oto bomaki, to pe sa vie. Vie yango ezani, kali lo banzambo to zo memela bino. Yango nde vie yango wana. Lelo, to ye ko conclure ngo na 5e na biso to lobeli lelo. Comportement ya biso bandini. To mona ki comportement ba pasteur, to moni comportement ya ba ya biso bandimi ndeni tozo boma église façon na biso pe ya koloba façon na biso pe ya kolata er mon tozo ba ke ba pasteur bazo kwea biso pe tozo kwe sabango bien-aimé yo na jup nana no sens yo moi si nzamba pambo lui ezo pe na bandeko na biso bien-aimé est-ce que vous aurez pas terre au témoin na miroir auteur mande nzamba ke la yo a salio kitoko a peso ba parti nzoto kitoko siko yo komi ba parti nzoto komi ko exposer ngo omoni lo ko nso za échantillon batala ngo ka ba bwaki batsaka ngo o lipa o kwanga o elamba te façon abso pe to se comporter ki n'église e zaki pe malamu te yango le to koma ki na ba responsabilité wana ki église e kufi bandimi ba panzi église to ka ka papa se me bandimi pe ba panza ki église yango le na ko yebisa yo ke biso pe bandimi to panza ki église façon ya koloba façon ya kolata et la tena so mabe biso pe bandimi to ba responsable to ko to sana sans sa responsabilité to ko sa pe ba pasteur ndepe to lobele ba pasteur ato moni mundimi ba pasteur sengeli karape baza ya pe na hoya bango pe ba mama pembeni oli ya kotonda kana ndako siko yo pe mundimi so kulati malamu te ozape moko ya kanale odia ba utiliser po ya chite ba pasteur yango te yokole ba yango lelo ba chrétien charnel nzamba yebi binote chrétien charnel azala kate pe sa position na ubi ozamu paganu pe sa vie na yo lelo pesa vie na yo lelo mama Louise melaka mwa mai na tango za kolobo za komato za kokita mwa mai saraka mwa bien pesa mwa mbote na baiba za kulanda yo mwa mukuse. Merci bandeko nyoso balandi biso na aigle du ciel. En tout cas merci à liboso na mokonzi papa na biso Yesu oya pesa biso kaka pema saye bon moyezate. Merci na yemo kokolo tango. Tu pambolie dinga zalaki na biso ni bandeli la première volume ti le auto komi na 5e. Merci. Merci na nzambe na biso na lola. Zwa lokumu papa po lokumu eza ya yo o partage ango na mutute. Merci na mama Ritz. Tango nyoso to lekisi banda na première volume ti na 5e. Mama so oza ya nzambe te so oza inspiré to ko sa msalote. Donc tout se compétera d'une manière ou d'une autre bisonyo son zambe vraiment na lola mama Ritz a pambola ona musala na ozo sala a pesa yo mayele connaissance a bak sa pe mayele belé zamba pambola yo a pambola papa na biso
aigle du ciel. So bozo mona bilili o na sima caméra oyo papa Eva aigle du ciel nzamba pambola yo penza ebele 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 nzamba pambola nga a pambola bande ba femme messagère nyonso a pambola biso évangéliste Godin nzamba pambola yo mama Nicole nzamba pambola yo tala banda to banda ki nande to komi na mkola lelo oyo donc musala ngosa yango ya mutute tozon saka lokumu pa nzambe nzambe a pambola ba mama nyonso Mama Bénédicte nzamba pambola yo ba mama messagère nyonso nzamba pambola bino ebele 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 nzamba pambola chérie nanga papa Lodi motendre cœur sans yo papa na kosa musalati assistance na yo courage na yo ba encouragement encourageranga ba remarque ba conseil na musala oyo donc intercesseur nanga liboso eza yo papa nzambe a pambola yo ebele epele ebele apambola ba femme sage ba mama o bazo soutenir nga mama Salomo Kapi Mukendi nzamba pambola o mama Brigitte mama sage mama o penda tonda sagesse mama o tanga zo ba ozo sentir vraiment que sagesse zo utana kati nzamba pambola yo apambola seme ki nanga maringo imubiai yonde mama o botelenga bana bano ba o memanga lobi na amer ezande yo zo mérite ango mama Elisa da Silva, Zamba Pambola yo, apambola bandeko nyonso, apambola apambola communauté chrétienne à Dembosh nyonso, Zamba Pambola bino nyonso, apambola bino mon pasteur, pasteur John, Zamba Pambola o papa, grâce na yo papa. Nde musala oyo ezo salima manager à aigle du ciel. Nalingi na bimse bino moi secret mon o ebombama. Eh biso to bomba ya kati ya wana za masola kati mena bwa kile bino pena moni ke secret moi flèche eh na bwa kile bino pena manager a aigle du ciel pasteur John Mulenga Kalonji ya yo angwana papa ba conseiller nyonso ya aigle du ciel pasteur George Kanyeba ya yo angwana nzamba pambola yo apambola mwasi na bana o ba osala ke ba soutenir nzambe vena azo sunga bango ba soutenir musala o ya aigle du ciel nzamba pambola mon pasteur Marti Luzolo nzamba pambola bande ko nyonso pe balandi nyonso o balandi ba pesi biso vraiment occasion pe tana bino nzamba pambola bino na ebiki banda na 1 tina 5 o se retrouver quelque part o zope ya mutuya Simba on peut saler la roue. Sambe a pambola bino nyonso bozui bambote ya ebele na pokwa na lelo. Pasteur John oyazali balobi manager na kati ya 3w.aigle du ciel que Deus vous a benso a papa. Nzamba baxle osusu ya ming et bon anniversaire ya 15 ans ya mariage. Wow! Oura oura oura. Nzamba pambola ba femme messagère nyonso o ba pasaka. Nakati ya plateau ya aigle du ciel nzamba pambola ba nyonso ba mesana ko landa biso na bilili pe o ba mesana ko koma mwa ba commentaire wana parce que sala ka biso bien na tango zo ko koma tozo tanga ngo esala ka ma sala ka kitoko makasi nzamba pambola bino continue toujours ko koma po esala biso malam parce que toza wana kaka po na bino ko memela bino balobi sango malamu nzamba pambola bana na nzambe nyonso e ba pasteur nyonso bisike zweli bino na pamboli aigle du ciel na pamboli serit oyo azala kaliboso na bino po na ko pesa emission o bomona ka kitango nbozo mona emission bianga na ninga ka se wana ninga ka se wana aza serit diash moko na kat na aigle du ciel ke deus are the things that you own it seems are gone from you are the people you trust they turn back on you